Mais sikoyo nayoka nanoka nanga. Zela nanga tielo nanga tielo nde voix ya vie. Mpe nango nakolia na ngango, soki mpe soza mpe esprit aolia mpe te. Moi mpe pondu mosusu baleki moninga na esprit, bakomi balesbienne. Yango olia mpe moninga nde omoni. So omoni moninga mwasi akolinga osafeli, aleki yo na esprit. Mpo soki babambinga ata te eza mbaso aki batraite nga na kobeta ngai yo lisolo te. Eloko wana botia yango na motu te. O poison mbaso kotia yango na motu te. Biloko mabe ekokotisa mabele na baseconde, okei, okufi mpe famille ezangi yo. O ngali mbondo oyo, ngai nketi oyo, nga soda pole yo oyebi o na bandi na Batista, nalakisi Marie Jeanne Bolole. Lelo Marie Jeanne aza oyo aza lelo e. Nga motu nayebisi yaya yaka boye, yaya sala boye, yaya pose boye, nga na ya na boye oye. Mais lelo oyo bato babosana ya limbondo e pole, nga na kosimba kisi te. Tokanga na mwa parenthèse moko moke. Noyeba te soki tosukaka wapi. Nayebi te soki komi système avant nasola na mwasi notindelo voice, natie papier mouchoir na monoko. Ouais, tokóma na système wana, natie papier mouchoir na monoko, foto ngo alobaki voice na bi te wana eza elobeli na nga te. Tokende ngo bongo te. Omoni système nde ezalaka osola motu. Mama e ya sike ye Stanley News TV. Stanley News TV awa bokuta nde live show, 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 culture générale et poids politique ya mboka e mama e mama e. Bonjour, bonsoir, ça dépend ya bokotala émission oyo na Staline News Télévision. Merci na bino so bandeko bozolanda chaîne na bino, chaîne d'actualité, chaîne esepesaka bino. Merci. J'espère que boze ebele avant yo kolanda émission, avant ya kobanda mpenza kotala émission Loba Toyoka, invité ya Loba Toyoka, s'abonner et partager. Zwa kaka vidéo, partager la na 5 personnes. Après ozongi, ovandi, obandi kolanda sikoyo émission na bino bolingaka mingi mingi. Émission na bino Loba Toyoka, nayembeli bino bongo artiste comédien Jimmy Limbondo. Tomeka nanu kosala mwa analyse na ye par rapport ya oyo ezoleka na kati ya baartiste comédien. Artiste comédien akomi kaka soki abali, baproblème ebimi. Artiste comédien babimaka bango na bango. Toyokaki makambo ya Vinga Jos ndenge alobaki, abetaki na mama Epela, mama Epela abeti na vie na biso Sami Mokili. Après kotoyo kotoyo kotoyo, c'est-à-dire que désordre eleki. Bavoice ezali na kotiela bino awa na kati ya plateau na biso. Bokosentir comment tokosala analyse na moto oyo naza na ye, Jimmy Limbondo. J'espère que ekozala vraiment kitoko. Merci na sponsor officiel, la reine Omba, la patrona, motema ya Ali Baba, Ali Abedi plutôt, bon comprendre, Ali Abedi, vraiment sponsor officiel ya chaîne oyo. Merci pe na coach Justovit, vraiment, parce que yo zawana on a traité toujours l'oposo. Merci na maman Sylvie Baye, na motema ya papa Guy Baye, na le conducteur de la sape italien. Voilà, Montréal Guy Mboma derrière la caméra, pourquoi pas na Noko Baleine. J'espère que vous êtes beaucoup to bo s'abonner déjà. Montréal soki oza même langage na ngai, fungola déjà plateau. Bandeko ba découvrir Jimmy Limbondo. Jimmy Limbondo, bonjour. Mukendi ya mona suka ba problème, bonjour. Bonne santé? Ouais, pepele. Ah, Limbondo na ngai. Ouais, problème na ngai. Kalambai boye. Kasi okoma mwa mabe te. Te, tika baje wana. Onatika baje okoma. Te, yo ozomonana te, sika tokosala nde nini? Nga na mwana te ndeni yo okoma mwana mabe, ngai aza na nga. Aza na nga toujours pembeni ya Diego Milito na moto na nga, baza na nga toujours wana. Voilà, merci na baye nyonso bolanda biso. J'espère que nazali na artiste et comédien Jimmy Limbondo. Tomeka na kobeta lisolo par rapport ya makambo oyo ezoleka kati ya biso bacomédien. Ya biso, ya bino bacomédien. Jimmy Limbondo, j'espère, est-ce que oyokaki makambo ya papa na biso Ngadiadia alobaki? Koyoka koloba na biso. Voilà. Koko na bino nde bazongaki. Tokosolola yango nyonso, tokosolola yango nyonso. Koyoka lelo oyo. Papa na biso Ngadiadia azolobaki Epela azalaki mwasi na ye. Après avoir kolongwa mwasi na ye, babeti ye lisusu, akomi kobima mpe na Sami Mokili. Atiki wana te, abeti mpe lisusu ya lisolo ya mama na ngai Mao Kivule, napesi ye mpe bambote. Akomaki kobima na Apo Foreze, akomaki mpe kobima na Jennifer. Apparemment ndire balobi biso na théâtre tobalukaka naka biso na biso, c'est que bino na théâtre ndenge boza boye, bosala kaka liyo to esika moko. Mwana suka bapola yango alobaka ke ngai nakolinga fille asala théâtre te. Oyebi, na bagroupe tu naleka, nalingaka basi. Yango wana mwa bato boye, bato badécouvrir ke limondo. Esala bango mabe te, yango elanga, mais na comprendre te. Elanga ngo ekosinga na ntongo oyo ekomisa bamoi, mais na comprendre te. Nayebi ke ti tongo ba 14 heures azonga nde na climat ne normal. Nga moko nazwa décision ke wana na kosala mosala, nako mpe nabala fille asalaka te te. Na condamné nanga bango te, mais na kati na mona baki fille oyo tozali groupe moko, nakolinga ye te. Oyo tosali mosala moko, nakolinga ye te, mpo nayebi baréalité mpe ebele eza na kati ya maboke ya bandeko mosusu. Biso basi, omona oye oza na mosala na nzoto, mwa na confiance na yo moko te. Ocomprendre problème? Aza na mosala na nzoto, mais na confiance na ye moko te. Eza partout. Omonake yo oza mwasi, oza na mosala na nzoto, oza mpe mayele, otangeli mpe ngosu mosala yango, eza mpe ino obotama nango, mais na kati nomo oza na confiance nango te. Obika so nabimi na leader na ozwa rôle oyo, mais so otiaki mpe clé, ojoue ongo mpo ozwa rôle wana. Surtout leader apesi nango, il faut okoma principal, il faut céder. Yo mpo bia nga mpe faut na céder. Ntango sikoyo leader abimi na yo, obeti mpe principal, eyokani mpe te, mais baexploite motakala na yo, baexploite nzoto na yo. Tozwa mosala na biso. Wana bino baleader na bino nde basalaka bongo. Ya mpe bino mpe na monde ya kijournalisme. Te, nanu biso ekomela. Bino mpe nga nayebi mpe journaliste moko ke fille moko ayaki asa mosala epa na ye, aza cameraman na ye. Onga mpona no filmako bagrand mpe banini, il faut céder, petit pas céda ye so akomi mpe émission, il faut tiaka petit wana. Bacameraman na bino na bakonzi ya bachef, bonyoli bana bato, eza nango partout, mais yeba ndeni na kosala. Bino ya théâtre nde eza ebele koleka ya biso, po koyoka mwasi moko ozobima na mibali ebele te. Na tiango na balance te, tozoloba oyo, tozoloba oyo Ngadiadi alobaki. Nga na kopesa bandeko na nga basi oyo tosala bango mosala moko ya théâtre, moi petit conseil: base contente na mosala bango ya na kati na bango, baexpose nzoto na bango te. Ocomprendre? Parce que mosusu omona, par exemple, comme exemple Andi Makulu, aza président ya groupe, asengi yo, abimi na yo. Andi avoyage, atikeli chef, chef abimi no lisusu. Ota mpe kote oyo likolo limbondo, moto akoma bafilme mpo berere wana mingi eza mpa bandeko so basi ebele limbondo. Moto baloba mingimingi. Bascénariste oyo aza mona marché ngosu, yo opesi nga marché ya trois films, abike so nakangami na limbondo mikolo no baotyanga na bathéâtre trop. Yango nomonake baosamba osamba, baosila bavaleur, bayeba na mosala baza na kati ya nzoto. Mais ngai nakokamwa koko na biso Ngadiadia, nakokai mpe kala. Ça fait combien d'années na poto? Mikolo ebele, bane ebele. Bane ebele. Sikoyo na bande nyonso wana abimisaki makambo wana te. Poani abimisa kaka lelo? Poani sikoyo koko na biso ko Ngadiadia, oza yo naza icône na kope oyo na bamakambo oyo kokotaka babiloko te, parce que ememo eza mpasi mpo ememo bino baloka bandaye botya banef bina. Bamatsfutaka bino na nini? Na voice wana baza kosola na artiste comédien moko, comédienne moko ya mwasi nde moto apiege ye, atuni ye biloko wana. Na Ngadiadia? Ngadiadia aza kosola na artiste comédienne moko nde moto apiegaki ye, atie biloko wana. Apiege Ngadiadia te, ezaki piège te. Ve atali ke na miniti oyo naa na news te, ve atali ke naosala bavideo eyetalama te, ata na baTikTok, naluka ndenge nakocrée. Ngadiadia baa baespere, baa bapere, ayebi ndenge nakocrée madusu. Bacomprendre eloko wana eza acréé. Atali ke bana nga natikaki bavideo. Naza na nini yango wana? Bavideo baza na ba 18 parcelle. Soki omona ndie nazoloba, nazokosa, mpo biso tongaka mingimingi émission eza nga nga mingimingi bavérité. Ntango otyango, otiela bafani batala. Bakotiela bango, yoka te oyo ya José de Londres to tokomaka José de Londres ya Ngadiadia yango. Ezali mpe likambo ya Epela, azalaka nde mwasi ya vie Ngadios. Boyoka badésordre na boyoka makambo. Ndenge ezalaka, balinganaka bango na bango, basalanaka bamosinzo yango, bale bazalaka na makambo. Epela beta moko ya kosakana, leki ya Mao. Mais ce que noyoka nanoka nanga. Zela, nanga tielo nanga tielo nde. Ya vie. Bakolia mama eboyi te. Te rien ye te. Bazo boude nga mite botika ye aza na art na nzoto. Aza na art. Nga na bana explique ye non ko jouaka boye te sala neti tonalite ya boye. Tala mangobo. Napesa ye nga napesa ye style mangobo. Ndenge ajouaka wana voix wana. Wana aloba na mama Epela. Ndenge ajouaka wana bongo eza mangobo. Voix. Mama Epela pe azala mongala te hein. Nde pe fula ye tomona ye na ba nzonze. Sikoyo mwasi apesaki ekomeli nani problème kaka biso tozongisa biso. Voilà. Sikoyo mwasi apesaki, mwasi apesaki aza wapi? Balobi aza soki princesse, sikoyo tozoyeba te aza princesse ya théâtre, princesse ya nini? Akozala mpe balle perdue moko ya président ya président Ngadiadia. Ba créer eloko po bango omoni bana poto bayebaka internet makasi po bango basalelaka ba wifi. Biso sikoyo tosalaka internet makasi te po ba mega okotya 2 giga no okota okota vide, mais tellement bango wifi balalaka na wifi, balamukaka na wifi, baa na capacité ya koyeba internet makasi. Ocomprendre? Bataliki ah ve omoni mikro balobela te, il faut tosa tocréer eloko moko balobela o. Ocomprendre? Ah, yango basali eloko ya bongo parce que sobiki yo salité etambolaka ntina ba église, omona pasteur azolia protocole, protocole azobima na oyo, toke na bamiziki, danseuse oyo abimaka na leader oyo, eza nango place ntaba na pondu, eza badanseuse bazalaka bapondu ya mpe biso na théâtre bafi baloka bapondu, biso toloka bantaba. So nataki pondu na sepe nango na kolia na ngango, soki mpe akoti so aza mpe esprit akolia mpe te, moi mpe pondu mosusu baleki moninga na esprit, bakomi balesbienne, akolia mpe moninga nde omoni. So omoni moninga mwasi akolinga so aleki yo na esprit, po soki aye na yo loka yo olinganga pone okozwa de gauche monde ofanda mpo nga na mongala okokweka o. Wana cope na bino ti, wana cope na bino. Yo oloba boye poza TV ntango boye nasala yango, biso toza te. Bakosaka conscience te, bakosa amoni conscience, bakosa yango te. Soki oyebi ke na apd ota moninga osala oleka bo ata nosala bato nga na noko, mais ntango ofanda mo pesanga castel, pesanga gene, pesanga nini, ota nga noko moko boye asimisaka nga mabindi na ye, asimisaka nga babiloko moko boye, ose perdre. Nga na noko, nga na monga tata nanga aboti biso 8, abota biso na kipede te, bonga na okoma pede mpo na mbongo. So na bana nabimaka na bapede, nazala pede, mais lelo nakozala na bakisasa te. Yoyebi nga baye maboke lelo te, combien bato ebele mpe babuja buja ngaki limbondo chaine yango osala boye. Nga na mongala nakufa bongo, so nabotama mongala nakufa mongala, mais nabotama mobali nakufa mobali. Pour l'instant nga naza na makambo oyo, mais lelo ngosu yo obenga nga na bemission boye nde na palais oyo ofuti nga balare na nga mpo nayebi ke moni banoko nyonso babuda baninga bango noko ya komada ya mwasi moninga mobali nakobude na nga janvier te, nakobude na nga matika songo te, nakobude na nga yo te, mpo nayebi ke ya noko na mobali. Momona mwana mwa mobali afandaka abuda bamasa atali basket alembanga okoma mwasi mpo mona baofinga moninga mobali papa, ça veut dire mobali te. Comprendre babiloko ya boye ya koyoka koko na biso Ngadiadia na mama wana alobi ke bato ebima lelo, ebima lelo, ebima nango lelo te. Makambo oyo ebimi lelo, mais makambo wana ke abimaka na leader na ye, abimaka na boye lelo, Kofi akende kosamba na poto na cope nini oyo abimaka na badanseuse na ye papa, place ntaba na pondo eza bake pondo ekoliama kaka wana makambo ya logique. Se bino bokomisa bana bato bapondu na bino te, kasi olobi yango bien ti place ntaba na pondo eza pondo ekoliama bino ndenge bana bato baye mosala, bino bokomisa yango babilanga na bino. Tokozala bilanga pondo na tabako te, ata mpe pondo eza bololo, mwana yango te. Bafille mosusu bakoma bapondo ya bololo, bakoma bapondo ya bololo. Bataba bakoma pondo ya bololo. Lelo bato baye confirme ke mama Epela mpe azalaka mwasi, mpe babaki mama Epela pede lesbienne, afandaka na basi na ndako. Ndenge nini Ngadeda bandaka kobima na ye? Mpe yango mobimba nasami mokili lisusu. Ndenge nini sikoyo? Ça veut dire mama Epela aza mwasi. Batika kotambusa bakomba bato mabe. Nga kuta esali nga bien abiki Ngadeda azalaka mobali ya mama Epela. Ngadeda grand star, mama Epela aza star pa monene, esala bien, bakutu meilleur couple. Meilleur couple, mais moto abetaki nayokaki mpe na nini wana, babi moto abetaka mama Epela mbaso ya liboso ezalaki président Ngadiadia. Nani na kati ya voice wana? Ngadi abetaka ye mbasu mpo na kisuwa amonaki Epela komoki. Ntango amoni Epela komobeta sikoyo na Sami Mokili, ale. Abambi ye mbasu. Nde. Palesi oyebaka mpasi ya mbasu na mpasi ya poison. Nayebi. Bino osaka baventure, moi nga na vie na nini nazalaka boye, nakolotaka te ke yo babambi nga ata te eza mbasu aki batraite nga na kobeta nga yo lisolo te. Eloko wana botiaka yango na motu te, o poison mbasu kotiaka yango na motu te, biloko mabe ekokotisa mabele na baseconde, okei okufi mpe famille ezangi yo. Nga nakobeta bakatanga bambasu, bakatanga na poison na age. Babeta yo, yebi bambasa bamepela bien. Nayebi mbasu amepela tina mwa ndenge akendaki pa pasteur Kabundu alesa na ndenge boye. Mbasu ezwaka moto ayebi likambo. Soki bango moto abetaka ye mbasu wana, ça veut dire bayebani makambo bo ndenge nini ya Ngadela mpe esalaki retour. Nayebi te, ntango mosusu ye moto azongisa ye retour. Retour ezwaki ye ndeni, ça veut dire ye mpe ayebaki makambo yango, ayebaki makambo mbaso yango. Il faut basuka na love. So love esimbi te, ake kote na ake kote na ye. Ouais. Voilà. Bavile biso ngadede basali bathéâtre ya bathéâtre, nayebi te basuccès batata na basali, basali bathéâtre ya aye na quartier bo quartier bukani, aye na stade bo stade eningani. Sikoyo baprésident Vie de Loin na ba Herman Kasongo na bapasteur Nzau baosala bathéâtre ke naotonga, naokotisa famille mikili, naosala boye, naosala boye. Théâtre évolue yango moni esalisa mema yo théâtre na bapublicité, akomi lope akomi comédien patron. Si alobaka comédien patron na bino mo botaka siki, azala mpe comédien patron ya solo. Mais ça vivre bien. Te, nalobi na bacomédien nyonso aza patron ya solo, parce que yo oza comédien. Ntango aloba comédien, c'est-à-dire bino nyonso. Asurnommé ntango na mipesa kombo Jimi, napesa kombo Jimi Limbondo. Nga naza Limbondo na pondo, na surnommé Jimi Limbondo par rapport ataki nga moko ya plat préféré na nga, nalinga yango, na mipesi kombo Jimi Limbondo, na s'impose yango mpe na maboke lelo bato beye bakomolanda, ocomprendre? Mais lelo bato ba ebele babi Limbondo wana oyo azalaka na nini, Jimi Limbondo, mwana lemba yala yo nde moto olanda ye, yo olanda ye. Jini azalaka Limbondo te, azalaka Jini mwana lemba. Ye moko ayebi wana, mutu na nga bakati mini ayebi ke ye ya Limbondo te, Jimi Limbondo. Ntango nga na bandi kutu baofinga nga batournage, ayo poni kombo asali te bondedi nesi bango bino nga na liade ya Limbondo oyo ezalaka plat moko ya bien na biloko ezalaka plat bien, ça veut dire nga mpe na ya bien. Jini mwana lemba ya Belvi TV wana, Jini mwana lemba, mais azalaka Jini. Bino nde bango kiso bopeseli kombo moko boye. Tala pole, nga nako nazwaka na tonalité, nakojouer papa, nakojouer mwana, nakojouer nani. Tokosanga no émission sikoyo oyo tunaka baquestion, na répondre na système ya kitakinga na tonalité ya bangala. Tomeka na moke. Naza nanga prêt. Pole oyo ezalaka Limbondo, oyo ezalaka mwana mbandaka. Pole, nga nakóma na Kisasa, bato nyonso bapesa nga chance te. O o nga Limbondo oyo, ngai nketi oyo, nga soda. Pole, yo oyebi o na bandi na Batista, nalakisi Marie Jeanne Bolole. Lelo Marie Jeanne aza oyo aza lelo e. Nga motu nayebisi yaya yaka boye, yaya sala boye, yaya pose boye, nga naya na boye oye. Mais lelo oyo bato babosana ya Limbondo e. Pole, nga nakosimba kisi te. Tokanga nano mwana parenthèse moko moke. Limi Limbondo, yo moto ya na style ya bakojouer, koyemba bangala, mais lelo Lianza ya amarka yo, otikala toujours na se. Lelo bato bakomi koyeba Lianza makasi ke yo. Soki ozwi lisofo te na style nange, ezala style moko te, comprendre? Baye nyonso bakopia Bill Clinton, babima Clinton. Babima Clinton te. Ok, nga nazaka nga lisofo te, aza président amu nyonso ane aza lisofo te. Liyanza, nga naza Limbondo, ye aza lisofo te. C'est bon, ezalaki temps na ye. Omoni, na comprendre eloko moko eya temps na temps, ocomprendre? Bapesaka temps na temps. Bato mosusu bapesaka bajanvier, balobelaka. Janvier Wata, mokonzi mwana ya. Bapesaka bango bachance te. Bato bapesaka bamatika songo bachance te. Bato bapesaki badiego minutu bachance te. Bato bapesaki basaratola bachance te. Yo mo mpe, bon, yo ozalaki na chance, mais moko nde obebisi chance na yo. Tika bilobele, papa. Si makambo ya chance eza te, makambo ya chance eza te. Nabotama na chance, chance ebebaka te. Soki moto alobi na vino yo chance na ngai ebebaki mpona boye te, ya mikosi. Chance ebebaka te. Étoile mpe te, étoile babomaka yango te. Soki bakomi koenvier libanda ke nga moninga na nga asalaka na 4 chaîne, nga mpe nakosala na 4 chaîne, côté makambo te ya mabe. Ah, ye lokola azwaka 100 nga yo so otali salaire na yo, ye azwaka yango fois 4 na mois. Tozobeta masolo, yo ozopose nga baquestion, tanga moto na bapose baquestion. Nga na tokendaka nango bongo. Te. Tokendaka nango bongo. Tokendaka nango bongo, faut toyeba ndenge kogérer yango, parce que journaliste baposaki question. Nga na pose question. Baquestion eza yanga, baréponse eza ya yo. Makambo ya presse to nini te, ndako yo olalaka te, okoyeba place etangaka te. Merci. Place etangaka te. Ntango bandaka ebandi otanga mpona obimaki. Tika, esili. Voilà, merci na baye bozolanda biso. C'est Dimi Limbondo, artiste et comédien. Voilà, toza na ye na plateau na biso, Dimi Limbondo. Tozongi na sujet ebonga na. Eloko père na biso asali wana, nga namoni yango na fille wana, ye moko ayoka soni, aosenga ye pardon, mais tellement YouTube alukaka na ye. Apparemment nde akitisi nde Ngadiadia lisusu respect oyo bato baza kopesa ye. Akisa Ngadiadia nde. Te, kasi te, respect ntango mosusu mama Epela azalaki na respect ya ki président. Soki lelo Epela elingi asala droit de réponse, eyebi. Esala mpe papa, esala mpe mama Epela bien, parce que babengaka nga lesbienne. Lelo bayebi ke nga nabimaka na Ngadiadia, ça veut dire nazalaka mwasi. Esala epasi te, esala pasi te. Sikoyo tokomi, omoni makambo ekomi okende na batelefone oyo. Tokomoyina sikoyo Android. Neti ngai nakomoyina kosolola na motu na kosolola na bato makasi. Sikoyo okoma so okimi na voice, basaleli yo capture, okimi na capture, baregistre appel na yo, noyeba te sikoyo tosukaka wapi. Sikoyo nayebi te soki okomi système avant nasola na mwasi, totindelo voice, natie papier mouchoir na monoko. Ouais, tokóma na système wana, natie papier mouchoir na monoko, natindi photo, alobaki voice na bi te, wana eza elobeli na nga te. Tokende ngo bongo te, to mpe omoni système nde ezalaka ke osola motu abengo ombuye ngo sobi a oyoka te mopepe mbula naokratie telefone na suki kra kra kra. Topesa sikoyo basekango mpo ebimaka mbamo, mpo namoni babusu ekomi trop. Po tokomobanga. Mpo omona koto mutakala. Nabenga. Omona koto nini ebimi na biso na bino na bakomela banini, nani mutakala eza na poto te, nani bavoice eza na poto te. Sikoyo bana nga bapoto. Yo mpe mutakala mpe na poto. Nga? Ezanga te. Ngai ezali. Se bazelaka jeu libala na yo. Te, ngai na ye tokabona ye moko. Omoni sikoyo eza nini, bandeko biso babasi yango poto. Nasimbi kotobelaka. Te, nabelaka ndeni bandeko yango, bandeko so basa poto batika kolandaka succès. Okozwa mpe mobali moko ya bien oyo mpe azalaki abandaki koconsidere yo, mais tellement olandika moto oyo aotalama chaque jour, ntango yo aotama chaque jour, bake aza mpe na bacharge ebele. Ntango yo ngoso néglige limbondo, oyebi ke limbondo namoni mikolo na batournage te, namoni ngoso na baémission te, ça veut dire mito aza na gaz te, nalanda moto ya gaz. Parce que ntango olandi moto ya gaz, yobi boni olandaki moto ya gaz, ça veut dire yo koya ngoso okoya 17e bureau. Ntango soki mosola na yo aa na charge kota te, kota pela nani ekota obenge kotu akoma osala salo boye, ayokutana soki na vrai bolingo na ye kote motema elalaki ale babani basala nini, yokomi kia o ngai nasalela ye boye, nasombela ye mutuka, nafutela ye ndako, yo moko. Surtout bino bacomédien, boza bikote kuna makasi. Yango mama Kalunga abenganaka na ntina ye mpo ozalaka moto maboke te. Omoni ke charge kuna bapinche eleki, oye no kotonaki journalisme. Nayebisi yo, émission oyo eza simple, tosala émission kitoko, mais yo olingi obebisaka émission. Nga nazoloba eloko eza clair mpo bato bayebi. Mais c'est un peu clair. Mbamo tokotika na sujet yango. Pourquoi kaka bato maboke so babali, problème eyaka? Biso bato ya YouTube tokobala na biso, olobaki tosala babese na biso. Yana mabala propre esalama na esalami mpe moto alongwe avoyage, mosusu mpe esalami mpe na Kine, bake mpe Lubumbashi, basali mpe balove na bango, eyebana mpe te. Mais bato bazalaka na posa ngai to mpe eyebana nango te, bato bamoni kamba moko alliance. Moto aza kose respecter. Mama Top, mama ni mama, nalinga effort mama Top. Mama Top, film moko tozwaka ya mama ni mama mpo ekoti na circuit ya mama Olive, ngam tozwaka na HD Monde. Mais lelo mama Top, limbondo na yo, oyebi nde nalingako makasi, parce que tout opesaka nga, na défendaka yango makasi mpenza. Mais bosana mwana wana, naza nanga toujours wana. Renate yauti kobala. Eloko ya pasi, ndeko no ya mongala, eloko ya pasi ezaki mobali oyo abali azali mobali ya bato, azali mobali ya bato, aza na mwasi nyonso ya États-Unis. Chose grave, babi moto oyo azalaki jour ya mariage, ezala coutumier, civil, ezalaki bongo mobali te, azalaki ya mobali. Zala clair, okɔtaka mpo baza bandeko na maboke te. Tokokota te, makambo mosusu totala yango mpe na miso ya bomoto, na bomiso mpe ya bonzambe. C'est ça, nalingako mpona vérité. Mpona wana nga nasepelaki na libala, atake nakendaki na nga te na ndenge ya mabe te, andeko na nakendaki te. Mais na niveau bokoma te na niveau ya alliance, nini basololaki, nini bayokanaki? Parce que ntango bike limbondo azoya kobala intel, ntango naya kobala ye, topesaki da date ke libala na biso esalama ngo sur le 10 janvier, boye boye, heure boye. Mobali fa adispose temps wana, aya na Kinshasa, aya asala na libala yango. Omona mopona lelo, soki okomi mwa kozwa, yokaka mpe baninga, yokaka mpe, ezalaka mpe na baconseil yango. Ntango baministre bazalaka. Ocomprendre yango, ocomprendre conseil na vie eza eloko moko kitoko. Zala na conseiller, zala na bato baoconseille, zala na bamama moko baoconseille yo, zala banani. Neti mama Sylvie Baena, motema ya papa Guy Baena, mare nanga, apesaka conseil heure nyonso. Maître VK Diebo, esprit libre, toto avocat de babas, conseil heure nyonso, conseil na bango. Parce que tomona bamabala nyonso oyo l'État autorisaki bokosala bino ta coutumier, mais bokoma niveau religieux, ntina alliance ke leke mobali alatisanga. Tozalaka na bisengo misato na vie: tozalaka na diplôme. Est ce que eza ya solo to eza ya lokuta? Parce que ya mosusu balobi mobali yango nde ye wana, mosusu balobi eza ye te. Te, nga nayebi oyo nde nayoki, eza wana, eza petit frère na ye. Oyo asalatisi alliance na petit frère. Tosolola. Tosolola, oui, ya ndeko no mongala. Tozala na bisengo misato na vie. Toza na diplôme, examen d'état, osala examen, tozwi diplôme na yo, eza sentiment moto asepelaka mpenza au fond du cœur. Ya mibale ezalaka osisi classe, odéfendre mémoire na yo, osepeli. Ya misato ezalaka libala wana. Pata ozwi mosala, osepela te. Mais ya misato ezalaka libala. Libala ekoka clôture, ezalaka bisengo ya suka. Ezalaka ne babandelaka yango te. Eloko diplôme babandelaka yango te, covid etiki babandelaka yango te. Te, tiki diplôme kuta kokatana mpe obandeli, mais libala nde. Te, mais soki ozwi, kokatana c'est trop dire, mais soki ozwi, obandeli, soki ozwi lisusu. Te, soki ozwi, obandela. Kasi elonga naloba nini na place wana? Ke soki ozwi, ozwi ya mpe soki osisi classe, ovide chik, ekenda mpe normal. Ya loka libala na ya alliance. Yango nga na félicitaka bamère na biso bafandi na père titan, bakomi na âge ya 50 ans, papa soki kolatisa alliance, mais babanda banda na 14 ans ti lelo. Nayoka mère na biso abota pembeni te, mère asala bote, papa na biso asala bote. Mais faut tozwa mo baconseil wana. Il faut tozonga baexemple ya bapère. Ya bapère. Ndeko na biso, ntango abali, bato tu basepeli. Mais sikoyo nanga nga nakoloba ngo awa, na ye okoloba ngo awa nini, basola na mobali na ye, parce que na temps nyonso baviva na mobali na ye, mpo lelo mpe moto akóma boye, bacouscous ya mobali wana, mwasi wana azalaki wapi? Paulin, po ti bakóma na baniveau ke libala esalama, baprésente nga na moto un tel, un tel, nini basola bango baye bayebi. Tozela suka nango, biso na yo mpenza tozela suka nango, parce que biso tomoni ke nayebi ke ah, petit frère akolatisa alliance te. Ngai lobake eloko wana egenaki, mais nini basololaki na famille, nini basololi bakóma na niveau wana? Mpo tongo bake nani aza mayele, aza mpe na bacharge na ye, aza responsable, ayebi nini basololaki mpo ke petit frère nalatisanga alliance. Bato nakoti mpe na salle, tofanda mpe, nazwa mpe bisou. Okopane. Ekomi ntina niveau ya salle. Zela na Jimmy na salle, namonaki makambo nyonso elekaki wana. Namonaki mpe ndeko moko mpe aprofite, alatisi mwasi ne mpe alliance. Toza bato ya théâtre, esengaki mwa spectacle moko, eza spectacle. Ezalaki spectacle, ezalaki makambo ya solo te. Oza comédie abali ti yaloka musicien obali, il faut baninga baya bayemba. Soki boxer abali, omona batie mwa podium, babeteli mwa makofi. So judoka, siko biso comédien abali, esenga mpe mwa spectacle moko ya nini wana, mwa séquence ya scène tema mpe nani basalaki séquence yango kitoko nde esalaki bongo meilleure séquence. Ebimi mpe vraiment kitoko, ebimi vraiment kitoko. Na félicité bino kote kuna. Voilà, sikoyo seke ndenge bato bazoloba mobali wana aza mobali ya bato, eza vrai, soit mobali wana nde abaleli petit frère na ye, babombela biso secret te. Basali combien d'années? Mobali na ye ayaka na États, ayaka, autaki so auti États, afanda, afanda na ndako ya nani. Nga na tournage mo tokutana na ye, topesa masanga. Oyebi ye, yo oyebi ye? Nayebi ye très bien. Ah, ça tombe bien, yo oyebi ye, seke ndenge ozoloba, bozoconfirme biso ke moto oyo basaleli mariage eza ye te. Voilà. Obi. Oyoki, oyokaki déjà. Motema mpasi na libala moninga. Te, eza likambo motema mpasi. Tosala bino nini? Bacomédien nde ya bino komoleka. Soki mobali na mpasa na mwasi, aza deuxième bureau, mabe ya nini te? Deuxième femme, mabe ya nini? Yo omona libala deuxième femme te? Ezali. Ya troisième femme omona te? Namona déjà 5, 8 kutu. Pasteur moko aza na bon vaza na 11. Deuxième femme elobisa mokili poine, deuxième femme elobisa mokili poine. Kasi elobisa mokili mpe aza star apparemment. Nde bino bomosala nde na nko mpo lokola boyebi deuxième libala. Na nkota soki nga na kosenga mpe eloko moko na bafan yango ya biso, na basi yango ya biso, na mibali yango ya biso oyo baolinga biso. Namonaka mingi soki mwasi azwaka kobala, soki mwasi asala libali na Kisasa, mwasi ayaka si place. Mais namoni sikoyo na mibali nde moto baofoshe biso mwa trop. Omwa mibali baozalaka rare ke libala, mobali aye kobala mwasi na Kisasa awa, mobali aye te, atindika bareprésente ye kaka, ocomprendre? Mais ya basi, na comprendre ke basi baolingaka na bolingo vrai, mais mibali, biso mibali ya Kisasa nde tobebisaka bolingo vrai ya basi oyo baopesaka biso chance wana. Ok, ocomprendre yango. Ouais. Voilà, oza na raison. Mais mibali baolingaka nde mpona koprouve bato. Bayokaka. Nga abengaka yango ngolo. Lelo polisi okuta na relation moko boye, mpo bato tuna maboki na bajeunesse akomaka so nasali na poto, nazwa petit moko na poto, ntango nazwaka mwasi na poto nyonso, eza ngolu. Nzambe ayeba ndenge asalaka, ayebi ndenge aplasaka makambo na ye, ayebi ndenge asalaka makambo na ye. Eso akutanisi nga na relation moko boye, ayaki afungoleli nga nde porte. Moto ayebi nga te, atali nga na internet, asepe na nga, tokomi bolingo. Nga nalakisa mpe bolingo vrai wana. Lelo naza mpe numéro 1 na poto na famille na nga. Lelo poto ezalaka mpo moto akende, fo boteka palais, bosala boye. Lelo poto tomokende obisa ata 500 francs te. Mais na facilité nyonso mpe moto afacilité côté wana, yo mpe ezala vrai vers ye. Voilà, merci 10 000 Limondo. Tobeta lisolo ya José de Londres po tokabwana ngai na yo. José de Londres oyo bato ebele bayebi, Sida Bilele, komona lelo oyo ezoyinda na kati ya internet, Mimi Kabe abimisa ba vérité tout oyo ezoleka. Mimi Kabe yango aza na mito, aza na mboka. Ah, na poto ba esika mona José de Londres. Okay. Ça veut dire vrai bolingo José de Londres yango wana. Mais vrai bolingo yango wana ezobimisa ba problème. Problème nini lisusu? Zela. Ngai toke mosika te. Parce que Mimi Kabe alobi nini? Yo zela. Yo loba po otielanga eloko oyo. Po tokende yango. Oyo maloba ya Mimi Kabe. Nyonso olanda live na ngai, naoyeba te problème eza nini mpo na ngai. Vraiment nalobi napesa bino nao lelo réponse mpona bana nao koloba mpo miso nde nalobaka te. Naza kimia, navandaka kimia, baokanisa kwa ngai naza zoba. Naza zoba te. Jani ata zwi te oyo ya vie Jani tobombi oyo. Te, zela oyo ya vie Jani, makambo oyo ezobima, bino basi na bino bakobimisaka ba vérité na bino. Ngai nazoboya, bandeko, tostope makambo oyo ezoyinda entre Mimi Kabeya na José de Londres. Nalingi oconfirme bato baatala biso, est ce que eza bese to eza makambo ya lokuta? Nana mema Mimi Kabeya na poto. Wana eza poto, tokasi ngai nayebi te. Jésus de Londres ntabima. Yo ndo oyebi parce que aza collègue na yo, vie na yo. Eza famille na ye moto ebimisa ye kuna. Mpona nini bolamu epolaka na kati ya mitema na biso? Tolobaka toujours ka mabe, tosalaka, il faut tobimisaka mpe babolamu ko. Eza kaka il faut Mimi Kabe abima na live, asala bo, asala bo, asala balobaka boye mpona Jésus de Londres. Mabe mosusu, moto akosala mabe mpenza ya makasi, otalika bolamu moko, ocomprendre? Yo kasi mabe mosusu eleka na bamouvement, eleka na banini, mais mpo tobimisa yango te. Nakanisa bolamu, ocomprendre? Kanisa ata bolamu wana ke moto alongoli so de Kisasa ti poto. Tala trajet wana te, ezala 7 heures du temps, ezala to 7 heures to 14 heures du temps likolo boye. Nayebi te, bato bakenda poto nde bakoyeba ngo. Esalaka comme esalaka ba 7 heures du temps de Kinshasa pour France, ocomprendre? Nayebi te so esalaka ba heures. Akati ata bolamu wana, moninga matisi vol wana, ya contribuaki na voyage yango mpo akoma aloba, bongamisa bavérité ke acontribuaki na voyage wana, acontribuaki na voyage wana te. Voilà, merci. Mpo tokabwana sikoyo, oyo ozoyoka voice ya mwasi oyo baviva na Vediani, ndenge Vediani azalaka na poto, bongo azwani mokanda te avu. Nyonso olanda live na ngai. Omona poto. Oyo mwasi ya Vediani. Oyo mwasi balingana na poto. Nayebi te so balingana na poto, so awuta. Nano lelo réponse mpona bana nao koloba mpo miso nde nalobaka te. Naza kimia, navandaka kimia, baokanisa. Ola ola. Nyonso olanda live na ngai, naoyeba te problème eza nini mpo na ngai. Vraiment nalobi napesa bino nao lelo réponse mpona bana nao koloba mpo miso nde nalobaka te. Naza kimia, navandaka kimia, baokanisa kwa ngai naza zoba. Naza zoba te. Jani ata zwi mokanda lelo, omoni parti obokata Ata zwi nyonso mokanda bozwa lelo. na bino boketia bachaîne na bino. Jani soki azwi mokanda lelo akimi, esalanga bien makasi. Eloko nazelaka na Se mwasi azozela déjà ke mobali azwani kaka mokanda okimi. Ekoarrange nga na kovanda kimia na kwe na nga na bana na nga. Soki azwi mokanda akimi, eza mo makambo te, esalanga bien makasi mpo kolongwa na ye pembeni nanga peut-être ediminuer baproblème mpo na nga. Jani soki azwi mokanda akimi, abengisi soki mwasi na Kinshasa, abengisa te, yanga nini ya kati? Bandeko na nga, boza basi lokola nga, bolingi nini? Jani Fai oyo nabotani bana misato, ata azwi mokanda lelo. Eti lelo moto wana azala na mokanda te. Ekoarrange vie na nga makasi. Eloko nazelaka na vie yango wana. Me ngai siko mpo nabengane na ndako na nga, na kobengane te. Voilà, à vous. Mais soki nga prière na nga, barefle na bango ata babanda badémarche ah. Bongo ti lelo- Mpo motema mabe boye, koloba na moninga barefule. Ayaki motema mabe te, ça veut dire mabele wana esimbele te, mabele wana Nyonso oyo oyo nyonso ebimi. Esimbela ye. Nyonso ebimi kaka mpona venga Jos. Ça veut dire mabele wana esimbela Jani Faya te. Boboteli bana misato, ti lelo ozwa mokanda te, ça veut dire mwasi mpe aokangela makambo, ocomprendre? Ye lokwa baerreur balite ya kanda, lite ya kanda, alobi lokwa artiste. Ye nde moto toshite na ye. Ye nde toshite na ye. Ye bombe mpenza. Ye tobomba ye. Eloko esa bajani Faya wana ba bastar ya minene, bayaki bastar oyo bazwaki bangolu, baomelaki kutu te. Nde biso tokembikembi boye, tomona bango babetaki batantan, akei ozwi mpe mwasi. Bon, basi yango ntango bazalaki mwana mibale, bauti mwana liboso, Faya azalaki mabe te. Mwana mibale, Jani Faya azalaki mabe te. Mwana misato azalaki mabe te. Sikoyo komo osouhaite ke obima, ça veut dire sene bazala bango bana bango kaka vialala nde kaka pongi. Eh, siko basi yango mabe mpe eloko mpe eyebomaka mpe basi yango ya poto koyeba mingi devant mibali. Baboyi teke mwasi oyeba, mwasi mpe soki oyebi mingi, mobali mpe adegutaka. Mwasi oyo oyebi trop, ah pole, nga so nafandi na yo boye, nasala boye, oyebi, natia prise boye, oyebi yango, naleka boye, oyebi yango, oyebi telefone koleka nga, na okoma obaye na nga te, nakomoluka naluka mbolombolo moko bongo nga nakoma kodirige ye. Soki mwasi oyo odirige nga trop, epetisaka motu. Mais amoka mwasi aloba français makasi, yo ya moko ogafe na bafrançais, eswaka mpe. Mwasi eloko mpe eyelembisa mibali na basi yango ya poto, basi bayebi trop, bandeko na biso, so oyebi to mibomba. So eza na conseil nini okopesa basi ya poto? Conseil nini okopesa bango? Koyeba na bango na babomba yango nano. Babomba yango, batika, bandima bazala. Bazonga bafemme africaine. Bazonga bafemme africaine. Comprend tellement te mondele apesa bango valeur, bango mpe bazwaka mwa salaire ya bien, ayebi boye, ayebi kokota na internet, bayebi kosala, bayebi koluka lare boye, ayebi kocréer boye. Ah, ekomisi bango ndire. Bakomi danger. Bakomi danger. Heure nyonso kobimisa mibali, kosabote malabala boye, ngam nafutelaki epale ntango soki engagement. Neti oyo euti kobima ya Vediani, oyo eza façon okitisa Vediani, parce que bato bayebi qui est Vediani na mboka na biso. Na makambo maboki ayokana lisusu te, okitise lisusu ayaki motema mabe. Basi ya poto bayebi mingi, bayebi trop, bayebi trop, bayebi trop. Voilà, merci Dimi Limondo. Tokomi na suka awa nde tokokabwana. Yebisanga nanu, question natuni yo: Liteya Kanda azalaka artiste comédien to azalaka artiste humoriste? Liteya Kanda aza comédien te. Aza comédien te, humoriste? Aza humoriste, mais humoriste forcé. Forcé. Mpona nini obengi humoriste forcé? Parce que na makambo nyonso ekomeli ye, Liteya Kanda humoriste forcé, mais aza chansard, aza aimé pa bato, mais ayebaka ndeni ya koexploite ki art na ye wana te. Na ndeni papa na bamakambo ndenge na ndenge akotaka prison, maloba, koyeba koloba elobi te koza mayele, kozanga mpe koloba elobi te koza bolole. Ye na ndenge akotaka makambo ya vie na biso, Bubuli Yondela, akotisaka prison mpo na balangage, na bamaloba. Soki azalaki un bon artiste comédien, ntango Likondi Protège babokaki na podium ya Fally Ipupa, soki ezalaki nga na ngai nalia Bubulu Yonde alar noba ave Bubulu Yonde na santi Likonzi Protège par rapport ya baagence ya sécurité. Likonzi Protège eza mire, parce que ndenge balongolaki nga meloka ndeke, ça veut dire na batei na bango na kolia na bango. Mais ve Bubulu Yonde ayebaki nga na famille pauvre, kote abokaki nga, nazali mwa choc na panzi, batiomboki bilamba ekatani, nayebi ke oya moto mbongo kolembanga te, ve fo nakota radio na dembe na nga wana. Olibandi olia mbala moko. Nakoma olia nanga bien, nabiki Likonzi Protège na baagence ya sécurité, eloko eleki yango eza te, obandi kolia la wana. Mais sikoyo balangage ya koloba ongala batianga moko moko na bango na kobeta Likonzi papa, bato na bandoko bazala bandoko wana baliaka no bien, bamosusu bacastra bango, yo obunda na ndeni ta moko moko, otala motu boye, tano nde basécurité bapapa na biso ya Wenge, yo okoma pembeni na Jibe ndeni, ntango batambola na Fally, okoma pembeni na Fally ndeni, parce que batya moko mona bango, obunda ndeni. Liteya Kanda, c'est un chansard, aza po soki ozalaki artiste comédien, makambo to ekomele menge ekomele te. Komona barefule ye. Bakorefule na kosuka. Aye azolela, est-ce aza osala comédie to? Papa wana comédie te, alobaki vrai, omonaki moto azala trop, aza sire na ye te. Ah Paulin. Mais Liteya Kanda bali na mboka oyo, non? Paulin, tosolo ngo mabele ya bakoko te, omoni na théâtre, omoni nde osaka. Kobenga mboka oyo mboka pasi, nazongi na ndenge tosaka théâtre na mboka oyo, ndenge bosaka baémission, ndenge bobetaka bale, soki da mboka oyo Congo endimi yo, ya na mabele moko eboyo eza te. Ata bamusicien na biso, soki na musicien moko ayembaka te, apesa 10 personnes, soki mobima dela bamartyr bafikini banini, soki Kisasa endimi yo, ya na mabele moko te. Biso tozala no cachette ya Afrique, non, na carte toa cachette. Soki cachette eza te, misisa ekobeta. Soki Congo so endimi yo, nani eboya yo? Liteya Kanda na Kisasa awa azalaki journée, bino boya mayeba émission, bapesaki 20 $. Nayebi te janvier. 20 $, bapesaki 20 $ na journée, baosentir ke. Baopesa 20 $, soki asali 6 émission ya janvier, aozwa combien? Azwa 120 $ na journée. Azakoleka kutu. Biso totika 6 émission, 120 $ na journée na Kisasa, na mabele oyo Liteya Kanda bike epesaki nga vie te, nakende oluka vie na poto mpe nazwi su vie yango te. Nga famille pauvre, nga famille pasi, osalaka 6 émission na journée, baopesa 20 $, 20 $, ozwaka 120 $ na journée, oza plus que fonctionnaire. Bayambaki mosusu ba 10 émission, na 10 émission okangi 200 $ na journée, na semaine Liteya Kanda asimbaka ba 1200 $. Mabele oyo etutani so na Mama Olive, sans compter mambongo ya mabanga, mabele oyo epesa yo nzoto na nzoto na Mama Olive, mabele oyo ematisi yo bavol ebele. Papa, omoni aéroport wana, aéroport ya centre, makambo eza ebele, baloge eza, makambo eza ebele. Maloba alobaki wana, mabele eyoki lite akanda ozali so na top ndenge azalaki na liboso te. Yango namoni ntango azongi, asali émission na Cynthia, mais osantiki eza lisusu lite ya kanda oyo bato bayebaki te. Moko bakoloka yo te, moko ah, mboka nanga, mboka ah, nazongi so na mboka oyo. Mboka pasi. Mboka pasi. Mpe chose grave, abwakaki ngunda na kombo ya mboka mosusu. Ta sikoyo biloko mosusu, mboka oyo ye asimba 10 000 $ na mboka oyo, asimbi 5 000 $ na mboka oyo, abali na mboka oyo, amati bavol ebele na mboka oyo. Mama Olive, ye azwaka chance ya kosala Mama Olive na telefone na mboka oyo, mboka bamosa bato ya Chine Rambo, azwaka chance ya kokutana na baFatshi Béton na mboka oyo. Paulin, oyo bakenda maboke, mboka eyambaki yo te. Yango wana bino bato maboke. So bato bakenda kutu poto. Yango wana bino bato maboke boyebi ye aza su moto ya maboke te. Te, tolobi te, bandaka azalaki no epa pasteur na biso nani, de la foi. Tala batableau ya lite ya kanda na maboke, batableau ezalaki na pinchi. Ntango ya comprendre ke kopi na ngai epesamaki ngai kota lite ya kota mate ya kanda adembeli, omoni liyanza, ntango liyanza adembeliki na lisofo te na nini esimba, ake nango wana, acomprendre nga heure moko nakozwe normal. Petit mo abengaka poto abi Jimmy s'est positionné, même Herman Kasonga bana nga, Jimmy s'est positionné, yo amungala amata ozalaki babatista. Kasi eloko wana nga mpe nayebisaka yo, nga mpe nayebisaka. Bana nga ngo trop fort bake limondo atoya na tonalité so oza soit guerre na tonalité, mais tonalité esala o yo nabetaki bokoko na Danelia, epesi makambo, napesi banini. Bokoko mpe etalama makasi, nasantaki yango. Ocomprendre babi te, ifo nazonga mpenzake na aye nga nauta na nga mbandaka, aye baye tozalaka na bango basila kokufa, aye jani, aye yokozuna, aye mambwi koko e, aye papa bio, ah ngai. Chiki pululu. Aye pululu, aye mosa sen, aye yokozuna, aye papa chef, oye baye tolia na bango basila kokufa, aye manager ya dadi ya miloba boyo, mwana matene esuwaka te, me yaya ayesua, yaya akoya ye tapis rouge ayesua, aye pola na nga nalingako na ntina. Vraiment, ah, Dimi Limbondo, vraiment ozongisi biso lisusu bo osanti ke wana Dimi Limbondo so na scène bongo, osanti ke kindoki wana ya makasi. Voilà, Dimi Limbondo, j'espère que tokomi na suka ya émission na biso. Ayeba nde maloba nini akoloba, ayeba nini akosala. Mabele oyo soki eyambi yo na mboka moko boya te, mabele oyo endima baFally, Fally aza Fally, endima baFerre, Ferre aza Ferre, endima banani, bamayeso Fabregas, endima bashomili, bashomi na baÉtats-Unis. Olobaki mabele oyo alukaki vi nazwaki te, lite akanda, c'est un aventurier, achange, ayeba nini, as'excuse, aloba te ke na artiste namoni ke ndenge alobisi bango na artiste comédien asalaki bongo nda te te. Olobaki vrai, olelaki mpe na ndenge ya bosolo. Kolela théâtre toyebi okobimisa énergie moko kati, mais maloba nini obimisa na kati, maloba nini oloba na kati, oza kao papa e alobi mabe. Mabele, mabele epesa yo vite, mabele nazongi so na mboka oyo anzima kuluma yeso moto na ngai ya bakatimini. Profite na ba dédicace. Ya bangandu side bokanga bokangolosi, moto na ngai ya bakatimini babi side bokanga. Side bokanga. Sira bokanga, Brit bokanga, famille bokanga, bato na ngai mpena Hervé Ngandu, meilleur couple na kati ya Suisse, Ambro de Staten, moto na ngai ya bakatimini Ambro. Il faut zalaka tobika makambo nde tokendaka nango ndenge ezalaka. Tu balingaka nga basandra mbasa tu na kati ya Belgique, tu balingaka Jimi Limondo, nalingaka bino na ntina towumela biso na bino toujours. Voilà, bowumela bino na bino, bino nyonso se basala nini? Towumela. Voilà, mais numéro téléphone bayebalandi. Ouais, bato balingaka bapesanga baconseil, soki nalobaki mabe, so nalobaki bien, bolimbisi bamoni ke mabe na pepe, amoni ke apesanga conseil na +243 89 12 10 927, +243 89 12 10 927. Voilà, merci Jimmy Limondo, tokomi na suka. Merci vraiment pour na kondima invitation na biso. Ndenge oyaki awa, vraiment merci na baye nyonso bazwaki libaku ya kolanda émission oyo. J'espère que tokomi na suka ya émission na biso mokolo mwa lelo. Merci na sponsor officiel, la reine Omba la baronne motema ya Ali Abedi depuis Allemagne wana. Merci na maman Sylvie baye na motema ya papa Guy baye na le conservateur de la SAP italien. Pourquoi pas na maître VK Debo Esprit Libre Ototomba avocat de Barbas. Merci pe na sponsor officiel, partenaire na ngamoko balobi coach Justovic, balobi coach Justovic makambo traité bango loposo quoi. Vraiment esala vraiment kitoko. Botikala malamu, ngai na bino, soki Nzambe alola azongi te, tokomonana, bye. Mama e ya sikeye Stanley News TV. Starly News TV awa bokuta nde live show show show. Culture générale epoa politique ya mboka e mama e mama e.